Bana na yo. Nkosi na Yuda, libanga na ntalo, monisama na yo makasi na ngai. Yawe, ngai moko nakokoka te, me na nguya na yo papa nde ngai nakolonga. Yango naye epai na yo Nkolo na deuxième partie. Zala na biso ndenge ozalaki na biso na première partie. Yawe na nguya nyonso, tika ke monoko na ngai etondisama na nguya na yo. Liloba nyonso ngai nakoloba Nzambe epambolama. Kumbama na yo ozali malamu. Yawe dispose lini oyo na kombo na Yesu. Amen. Oyo nga nakowumela na kati na liloba na yo. Makanisi na ngai esala te me nguya na yo ekamba ngai na kombo na Yesu Masiya nde nabondeli boye. Amen. Amen, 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 amen. Lelo toza na mokanda ya 2 Samuel. 2 Samuel 11 tozobanda yango na premier verset tokosuka na cinquième verset. Ntango nga nazolimbola parole bokoki kokontinue yango tina 14e verset. Me nga nazotanga kaka de 1 tina 5. Après nakende kotanga mpe verset 14. Haleluya. Bien aime Bible ezali kopekisa ekobo na kati na eglise. Me lelo ekobo ekoma eloko pamba na kati na eglise. Tango mosusu basali na Nzambe bazali kosala ekobo, pe ba sœur en Christ bazali kosala ekobo, pe ba mama pasteur bazali kosala ekobo. Bien aime nazwi parole oyo lelo eza Pâques nde tozali ko clôturer liloba na Nzambe na lisolo ya Davidi na Beseba. Beseba bien aime azalaki soda, azalaki mwasi ya soda ya roi David. Bien aime tango mosusu ba soda tango bakendaka mosala basi na bango bayebanaka te na bakonzi oyo batindaka bango. Mwasi esengeli azala ferme me mwasi amitikaka te. Mwasi akoki kozala petepete te. Mwasi bakoki kozwa ye na muvuma te. Mwasi azalaka makasi. Me awa Bible ezali koloba roi David alalaki bien aime. Roi David asepelaki na mabe. Roi David misu na ye emonaki. Roi David bien aime, ta mosusu misu oyo ezali komemisa biso ngambo. Ta mosusu misu oyo ezali komema biso na ekobo. Mpo ete Bible ezali kopekisa mpe kolula na mokanda ya Exode 20, je pense eza na verset 18. Bible ezali kopekisa kolula na ntango yo oluli mwasi ya bato esi okwei na ye deja na ekobo. Roi David awa akweyaki na ekobo. Roi David asepelaki na lisumu. Na yango lelo temi na biso ezali ekobo ya David na Beteseba. Aleluya. Amen. David asepelaki na mabe bien aime. Davidi asepelaki na ekobo. Davidi asepelaki na masumu. Davidi asepelaki mpo na misu na ye na oyo emonaki. Defwa misu na biso etalaka esika oyo epesaka lokumu te. Mpo ete misu toyebi yango ezali na frontière te. Me esengeli tokebaka bien aime. Meme ba filme oyo ya mabe oyo biso totalaka na ba television, oyo biso totia na ba telefoni na yo. Ntango mosusu ozali na mobali te, ntango mosusu ozali na mwasi te, otalaka ba filme ya prono, otalaka ba filme ya mabe, batindi mutakala ya mutu mpo na yo ezali filme ya malamu. Bien aime, ba filme wana ezalaka ba filme ya mabe, ba filme wana ezalaka ba filme ya malamu te, ezalaka ba filme ya malediction. Bible ezali koloba na biso lisumu ya David eyaki na lolenge nini, mpe lisumu ya David ntango alalaki, alalaki pongi ya moi. Bien aime, David alamuki na pokwa, balobi na biso ntango alamuki amonaki mwasi oyo, mpe lisolo esika ebandeli, mwasi oyo mobali na ye azalaki soda ya David, azalaki soda ya David, akendaki bitumba, na bitumba esika bango bakendaki, bien aime, bakendaki kobunda na bamonisien. Bamonisien wana, bien aime, eza mutu oyo mwana ya Loti ya mibale. Bamonisien bazalaki malediction na mboka ya Israele mpo ete bazalaki bana ya Loti. Toyebi te toko bazalaki bana ya Loti oyo abotaki na mwana na ye ya mibale. Toyebi histoire, mwana na ya liboso abotaki Moabe, ye nde moto abotaki ba Moabite bien aime. Mboka toyokaka mboka ya Moabe eza mwana ya Loti ya liboso. Mpe mwana ya mibale ya Loti bien aime ayebaki kobota bamonisien, bamonisien oyo bayaki kobundisa ekolo ya Israele. Bien aime, nalingi naloba ke na kati na ndako moyini oyo abundisaka mutu azalaka libanda te, azalaka kaka na kati ya ndako. Mpo na bato ya libanda bayoka lisolo na yo, mpo ete bato ya ndako na yo babimisaki lisolo na yo ke obotaka te, ozalaka kisita, ke obalaka te, ke okabwanaka kaka na mabala, mpo ete moto ayebi lisolo na yo te akoya nango kobeta te. Moto kaka akobeta lisolo na yo, bien aime, eza kaka moto oyo ozalaka na ye pembeni. Aleluya. Amen. David atindaki atindaki Uriya na mboka ya, na mboka atindaki bango na bitumba na mboka ya Bamoabe, na mboka ya, ya, ya Bamonisien, bakenda kobunda, bakenda kobunda bitumba. Israele etelemaki, bien aime, mpe Bible ezali koloba awa ke Baisraelite babomaki bango, babebisaki bango. Ndenge ezalaka guerre, mboka ebebaka. Me roi David mokolo moko, Bible elobi abandaki kotambola na kikozo, abandaki kotambola na balcon na ye, bien aime, abandaki kotala na se, azalaki likolo ya etage, amoni moto azali kosukula. Nayebi te amonaki ye na miso ya bundoki, nayebi te amonaki ye na miso nini, akende comprendre ke mwasi wana azosukola kuna azali kitoko. Bien aime, esengelaki atuna, mpe bayebisaki ye ke aza mwasi ya soda na yo. Aleluya. Bayebisaki ye ke aza mwasi ya soda na yo. Atindi memi basoda na ye baoyo batikalaki na ka bakenda kobenga mwana mwasi wana. Bakendaki kobenga Besteba, bien aime. Akendaki kobenga Besteba. Je pense ntango Besteba ayaki, atali elombe ya David, atali David ndenge azalaki, atali pouvoir David azalaki nango, po ete Bible elobi ntango akweisaki David, ntango akweisaki Goliate, azalaki memi pa lokola Goliate, azalaki moke, mais Sebesta aresistaki te esika ya mokonzi. Nayebi te mokonzi ayebisaki ye makambo nini oyo ememaki bango mbala moko bakende na mbetu bayeba kokushe. Pe Bible ezali koloba, aleluya, Bible ezali koloba azalaka deja na periode, awutaki deja na periode, azalaki na moto akokaki kosangisa nzoto na mobali te, tanke mobali na ye azalaki te. Basanganaki na roi David. Na nsima ya kosangana na roi David, ayaki kozwa zemi. Bien-aime, eza na bana mosusu tobotaka baza na malediction, eza na bana mosusu tobotaka baza bana oyo bazalaka bana busantu, me eza na bana mosusu tobotaka baza bana ya malediction. Nde David ayaki kobota malediction. Soki olingi oyeba malediction wana esika ebotamilaki, bien aime, na verset na chapitre 12 na 2 Samuel 12, esika okende kokuta ke mwana wana ntango abotamaki azalaki memi pa lipamboli. Mwana wana abundisaki libota, mwana wana abundisaki David, mwana wana abelaki maladi makasi, mwana wana akufaki, mwana wana ye wana lisolo toyokaka ke roi David abelisaki mwana. Roi David ayebaki ke wana azalaki kokotila jeune ezalaki lisumu. Abosanaki ke mwana wana azalaki mwana malediction, abosanaki mwana wana azalaki mwana lisumu, abosanaki mwana wana akokaki kokotile jeune te. Mais roi David bien aimé agenaki. Roi David alataki saki, roi David alataki mokaba mpona ko, ko, mpona, mpona kobondela. Roi David alalaki nzala, abandaki kobondela mpona mwana akufa te, mais destination ya Nzambe ezalaki bongo te. Alleluia. Amen. Babundilaka eloko ezali malamu, bien aime. Eloko ezali deja ya mabe. Balobaka nzete soki eza ya kotengama, fleur ntango oloni yango eza ya kotengama, ti ntango ekokola ekozala kaka ya kotengama soki bobongisaki yango te. Ezalaki mpe lokola roi David abosanaki ke mwana wana azalaki mwana malediction. Balobi na David ke batindi lisusu basoda na ye bakende koyebisa David ke Sebesta akomaki na zemi. Bien aime, nazotanga na verset 14 na se awa, na se ya 5, soki botangi mokonzi, aleluya, mobali ya Sebesta awutaki gere, ayaki. Davidi abengisaki ye. Ntango abengisaki ye, aleluya, alobi na ye azonga na ndako na ye. Bien aime, peut-être akokaki kocouvrir David ke zemi wana ekoma ke eza zemi ya David te, mpo na kobare esprit. Me mwana mobali wana Uria aboyaki kokende na ndako esika mwasi azalaki. Ye mpe asangani na basoda oyo babandaki kotelema na portiere, akomi na ye mokengeli na porte. Bien aime, ti David epesaki ye kanda. Botala na verset 14. Na verset 14, Bible ezali koloba, aleluya, ntango siko mwana mobali oyo akendaki, atiaki ye na liboso, na groupe ya liboso kuna, na groupe ya liboso, bien aime, aleluya, na groupe ya liboso ye atiaki ye. Ezalaki ke po ete Urizia azonga te, me Urizia bomoi na ye etikala kuna. David ntango amonaki ye aza kaka na lopango na ye, alobi ke si natindaki yo deja, mpo na nini okendaki te? Haleluya! Mpo na nini okendaki te? Na kanda wana, bien aime, ye alingaki kakende kolala na Sebesta mpo ete mwana wana akobotama azala mwana ya mobali na ye. Me mobali mpe aboyi kokende na ndako. Alobi ke bon, sikoyo nde nakoboma yo, ozokende bitumba. Yango wana sikoyo atindaki ye na bitumba, bien aime. Atindaki ye na bitumba. Bible ezali koloba azalaki na ye ayitie mwana mobali yango. Mwana mobali wana azalaki ayitie, bien aime, oyo David aboti, abomisaki. Azalaki ayitie, bien aime. Kosala mabe na mokili oyo, lobi tokende kokuta makambo tosalaka ya mabe likolo. Ntango mosusu yo na ngai tolongola bazemi, tokende kokuta yango likolo. Ntango mosusu yo na ngai tobomaka, tokende kokuta yango likolo. Anva tokuta esambiselo wana, bien aime, esambiselo ebandi kobanda awa na se. Na yango tozolobela Sebesta. Sebesta azalaki mobali ya mwasi ya mabe, mpe David azalaki mwasi ya mabe. Totangaki mama Ana, profete. Profete Ana azalaki na mobali na ye na temple kozela Yesu Masiya. Me awa David bazalaki na temple ya ekobo, bazalaki na temple ya kosala mabe, bazalaki na temple oyo epesaki Nzambe lokumu te. Aleluya! Bien-aime, makomi ezali koloba bamonisien bazalaki mwana ya mibale ya Loti. Mwana ya mibale ya Loti moto abotaki bango. Toyebi histoire ya Loti na, so, na Gomore na Sodome. Eloko nini elekaki? Angelu ya Nzambe akendaki kobimisa Loti, mwasi ya Loti, na, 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 na Genese 19 na verset 26, akomaki libanga ya mungwa. Fale papa continue chemin na bana. Bana bakendaki komelisa papa na bango masanga. Bana oyo bazalaki bana malediction, bana oyo bapesaki Nzambe lokumu te, bana oyo babotaki benemi, baoyo bayaki kobundisa Israel. Bien aime, tozomona Rite. Rite azalaki mayele, akutanaki na mobali oyo azalaki moto ya Israel. Mokolo moko, bien aime, Rite amitalaki, amimonaki, alobi nga nakozongaka na mboka ya bikeko te, esengeli nga nalanda Naomi, esika ya kokende nga mpe nakende, esika ya kolia ngai mpe nalia. Aleluya! Nzambe aza na bomoi, bien aime. Nzambe alola apambola biso, aza Nzambe. Bien aime, David atindaki basoda. Mwana mwasi oyo ayaki mpe bayebaki nzoto na ye. Azwaki zemi ya lisumu, azwaki zemi ya malediction. Nzambe asepelaki te. David abomisaki, David abomaki, bien aime. Ti tozali kokende komona na pisome, aleluya, na pisome 51, David akendaki kosenga bolimbisi ya masumu epai ya Nzambe Tata. Soki obandi yango na 1 kino na verset 7 ya 10, okende komona David alobaki ke namemaki kaka lisumu epai na yo Nzambe, namemi lisumu epai ya moto mosusu te, bobele epai na yo. Lisumu ya David ya monene to ya moke ewutaki na kati ya lisolo oyo. Mpe David abandaki kobomisa. Soki totangi na verset 12, mwana oyo ya David oyo ajenelaki, oyo apriaki, mwana oyo akufaki bien-aime, mwana oyo azalaki lisusu na bomoi te, mpo ete azalaki mwana ya malamu te, mpo ete azalaki mwana ya malediction, mpo ete azalaki mwana ya ekobo. Na yango bien-aime, na kati na lingomba esengeli osala na yo ekobo na ntango yo oyebaki Nzambe te, me na ntango yo oza na misala ya Nzambe, Nzambe azali kotinda yo, esengeli tokeba. Naye kopesa toli na basali na Nzambe oyo basalaka ekobo na kati ya babiro na bango, na basali na Nzambe oyo balalaka na badiakre na kati ya eglize, na basali na Nzambe oyo balalaka na bana basi ya mike, na basali na Nzambe to na bamama pasteur baoyo bazuaka bafrere na kati na eglize. Okomisi ye mobali na yo. Eglize ezalaka esika ya kosakanila te, ezalaka esika ya masano te, me eza esika ya kongumbamela Mokonzi na mapinga. Aleluya. Amen. David abomaki kolo mwasi bien-aime. David amultipliaki masumu na nsima ya koboma mwasi. David azalaki na audace. Mwana abelaki makasi, mwana wana abelaki makasi bien-aime. Mwana David ntango abelaki, aleluya, bokokuta histoire oyo bien-aime, aleluya, bien-aime na verset 12 bina chapitre 12 ya 2 Samuel. Me Bible ezali koloba, aleluya, David ayebaki kobomisa, aleluya, Uria, aleluya, na mokanda ya 2 Samuel 11 à partir ya verset 16 kino na se. Ayitieni bien-aimé oyo azalaki soda ya David akufaki. Papa baba baba bibika basanta baba, haleluya. Bible ezali koloba na biso ke lisumu ya moke ezali te mpe lisumu ya monene ezali te. Bien-aimé, Nzambe atangaka lisumu na lisumu na kombo na yango. Lelo tokoti na barabasanda baba, haleluya, tokoti sinda ya bashika baba baba, haleluya, shia baba santa Yesu Masiya rabakoria baba, haleluya. Tokoti na paki bien-aimé, tozokota na paki. Mutu na mutu esengeli amiyeba, mutu na mutu esengeli amitala, mutu na mutu esengeli azonga kati na ye. Bible ezali koloba tokomi na mwa ya reconnaissance ya kozonga bien-aimé, ya kozonga na source, ya kotala mbotama ya mwana na Nzambe, ya kotala misala ya ekuluzu, mpe ya kosala lolenge nini ye atambolaki na bayekoli, atambolaki na bato na masumu, aliaki na bato na masumu bien-aimé, me abengamaki moto na masumu te. Mwasi se concentre, mwasi lata mokaba, mwasi simba kingo ya papa, mwasi simba kingo ya papa, mwasi zala waku na kati na ndako na yo, mwasi utilize role, koboma te, mwasi abomaka te, mwasi azalaka hopital, mwasi azalaka kisi, mwasi azalaka mafuta ya nzoyi, aleluya, mwasi azalaka, aleluya, incroyable na miso ya Nzambe. Eza mwasi moto atelemaka na bitumba. Toyokaki mokolo na lobi bien-aimé, Debora azalaki juge, Debora azalaki prophète. Omemita bien-aimé, Debora akomaki soda mpona kobundela Israel. Ezosenga mama obundela mboka, ezosenga mama bundela mboka. Tala mboka ezali kokufa, tala pasi na Afrike, tala pasi na Europe bien-aimé, malgré mboka ya mundele bao bazosouffrir mpe bazali. Alleluya. Amen. Biso bato mwindo komona trois bato mwindo ya bacrochard te na balabala, bien aime. Me na mboka mondele bacrochard eza kaka bamindele. Ntango tozalaki na Afriki, tobandaki kokanisa makambo nyonso: mundele abelaka te, mundele akufaka te, mundele azalaka pauvre te. Nzoka nde ntango toye kokɔta na kati, toye komona réalité, bien aime. Bisengo ya mokili oyo emema biso te. Mabala ezokufa, a divorce emema biso na dépression te. Tia divorce na yo na prière, bien aime. Na ntango okabwani na mobali to yo mwasi, alleluya, to yo mobali, se connecte epai na Nzambe, bien aime. David ye akanisaki asalaki eloko oyo epambolaki Nzambe, nzoka nde asemiaki malédiction, asemiaki malédiction oyo ezalaki na kati na libota na ye. Alleluya. Nzambe akokende kaka mosika te, bien aime. Bible ezali koloba na biso mpe Salomo ayaki kobotama. Salomo ayaki kobotama kaka, aleluya, na kufa ya ndeko na ye. Mpe Salomo abotamaki, Salomo abotamaki kaka na 2 Samuel 12. Salomo ayaki kobotama na verset 24. Alleluya. Mbotama ya Samuel, mbotama ya Salomo, bien-aimé. Moto abotaki Salomo ezalaki kaka Sebesta, mwasi oyo ya ekobo. Ye nde moto abotaki Salomo na David, bien-aimé. Tozomona bana ya promesse na kati ya Bibilia. Tozomona Izake azalaki mwana ya promesse, halleluya. Jacob azalaki mwana ya promesse, halleluya. Joseph azalaki mwana ya promesse. Me awa mpe Salomo azalaki mwana ya promesse. Malgré nyonso oyo elekaki, alleluya, quelque part malédiction mpe ya David elandaki mpe mwana oyo. Me tanke azalaki moponami, Nzambe alongisaki ye. Tikake Nzambe aza na bomoi apambola biso. Nazopesa na, mama Marie akanga prière na biso, abondela mpe mpo na mwa oyo ya Pâques, abondela mpe mpo na journée na biso oyo tozobanda, ezala ya boyengameni mpe ezala ya kitoko na nkombo na Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Merci. Outi koyoka liloba ya Nzambe na yango lokola elobami, eza vraiment clair. Liloba euti kokwea sikoyo, Nzambe atina monoko ya mosali na ye po te tokoka koyoka, eza vraiment clair. Eloko Nzambe azosenga biso ke totambola kati na kobanga ye, tosala volonté na ye, po te libanda na ye ezali kufa, kati na ye ezali bomoi. Alleluya. Soki tolandi ye, tokozwa elonga, mpo moto moko te ayeba ya Yesu mpe azonga lolinga ya Alleluya. Moto moko te atambolaka na kobanga Nzambe, ata akwei, Nzambe atelemisaka ye kaka. David akweyaki, akendeki kolinga Basheba. Ayebaki ke Basheba wana azalaki mwasi ya moto, mais David alingaki yango. Balobi soki Nzambe abateli te, moto azobatela kobatela na pamba. Alleluya. David azalaki vraiment loin ya Nzambe. David azalaki oyo azali kosolola na Nzambe, mais akweyaki, akweyaki. Soki loboko ya Nzambe mawa esimbi yo, tokokwea. Mais ntango mawa ya Nzambe boyebebe na Nzambe, soki akwei, azongaka kaka na makolo ya Nzambe. Ezali te lokola ndenge, comment on appelle ça, na oyo abomaka Yesu. Juda. Abomaka Yesu, Juda abomaka Yesu. Mais ntango akende kosala mabe, ifala azonga na makolo ya Nzambe koya kosenga bolimbisi. Mais ye amisengaka bolimbisi te, po soki asengaka bolimbisi, Nzambe akobaki kolimbisa ye. Ye amonaki ke malamu na miboma. Mais David asalaki bongo te. David, ntango akweyaki, David azongaki na makolo ya Nzambe. Alleluya. Akitaki, akiti na mabele, alobi: "Nzambe, limbisa nga, nasali mabe liboso na moto te, kasi nasali mabe liboso na yo. Oyokela ngai mawa. Nayebi te nazali moto nabotama na lisumu. Mais soki okosalela ngai te, nana kosalela ngai? Soki okolimbisa ngai te, nana kolimbisa ngai? Mpo nyonso ya ngai esimbami na yo." Yango wana vraiment eloko Nzambe azosenga biso: totambola kati na kobanga ye, tosala volonté na ye. Ata tokwei, tozongaka kaka na makolo na ye, mpo toza na ekimelo mosusu te. Toza na ekimelo mosusu te. Ekimelo na biso ezali kaka epai na ye. Toza bato, tolati nzoto, mais ntango tokweyaka, tozongaka kaka na makolo na ye, mpe ayokelaka biso mawa lokola ayokelaki mwasi na ekobo mawa. Alobaki bango bapini. bapunir yo te, bango bacondamner yo te, nga mpe na kocondamner yo te, mais kende kosala lisusu mabe te. Alimbisaka kaka biso. Mais yango wana tosalaka makasi na mawa na ye. Vraiment, apesa biso makasi ya koyeba koyika mpiko. Neti ye moko alobi, alobi akoki kotika te bana na ye na épreuve oyo bayebi, ayebi ke bakoki kosurmonter yango te. Ayebi épreuve yango wana. Alobi soki épreuve eleki bana na ngai, nafungolaka fenêtre mpo bana bakoka kobima. Tosengaka na Nzambe afungola fenêtre na liboso ya baépreuve na biso, atinda afungola fenêtre mpo tokoka kobima. Toyei kotika lisusu nani, vendredi de Pâques, na maboko ya Nzambe. Toyei kokumisa ye na nyonso oyo asala. Alata nzoto, melongola lisumu, mais amema nde mabe na biso na ekolusu. Azalaki mosantu, aza mosantu. Moto moko te akoki kopusana pembeni mpo aboma ye, azali te. Mais amipesaki bolibonza mpo te biso bato mabe tobika. Yango wana, ntango nyonso tolukaka kaka elongi na ye, totambola vraiment ya sainteté, totambola kati na kobanga komona ye, totambola bolenge oyo ye alingi, kasi lolenge biso tolingi te. Totambolaka biso tomona, biso tobunga, mais ya mimonisa na biso. Biso tobunga, ya mata. Biso tobungaka, ya mata, mpo ye aza mosantu, aza mokonzi, aza mosantu, aza mokonzi, aza mosantu, aza mokonzi. Yango tokotika so journée lelo na maboko ya Nzambe na mawa, atambwisa biso lolenge oyo ye alingi, kasi lolenge oyo biso tolingi te. Na makasi na biso moko tokokoka te, mais kaka soki alobi nde tokolonga. Totiki mpe oyo nyonso baza na badémarche, bandeko nyonso bakoti te, basala bainconvénient, makambo oyo empêche bango bakota. Totiki bango na maboko ya Nzambe. Totiki mpe journée lelo na maboko ya Nzambe. Etamboli na biso, tozala na ye elongo bisika nyonso tokozala, bisika nyonso bana na biso bakozala, mabota na biso ekozala. Nzambe azala mokonzi. Loboko na Nzambe ya mawa eza molai mpona kokóma bisika nyonso bana nde bazali, mpona koyeba kopambola. Apambola biso, atambwisa biso na kati na sembo na ye. Tosala oyo ye alobi, kasi oyo biso tolobi te. Nyonso tosengi na nkombo na Yesu Kristo, mokonzi mpe mobikisi na bomoi. Tobi gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Ah, amen. Amen. Amen.